Toyoki makambo ebele. Entourage, sentir ya fali pupa. Toyoki makambo na bino. Elekisi kutu ba emission oye falaki bosala pona marketing na promotion ya ba konser ya fali. Toyoki mingi. Jael abimisi makambo ebele. Soke zalaki entourage ya fere gola. Nde lelo tozo mela maite. Makambo Jael show azako loba. Soke zalaki entourage ya ericho atanabe. Nde atiki miziki. Makambo Jael show azako bimisa na munoko na ye. Soke zalaki entourage ya fere gola. Soke zalaki ba directeur ya marketing ya fere gola. Ba sentir ya fere gola. Nde ba chroniqueur ya fali pupa lelo. Ba silisi fere gola mayele. Bino ba obolo baka ke fere gola zana ba communicateur ya mabe. Bino ba tuzalaki koloba, kokelela, koganga ke fere gola entourage na ye eza ya kukufa. Tosa la sika lelo bila. Bozo koka kolobela yangote. Attaque ba personne soit disant ba chroniqueur soit disant ba journaliste bokende la pe ba journaliste mais en classe mais bozana incapacité ya kobimisa vérité ya kolobani ezoleka entre bino tala désordre tala salité oyo ezolata fali pou palilo communication ezala ba baneni ba bio ya fait rigola depuis toyebi bango ba finga na kaboyete ata soki muto longwe na entourage soit na cercle ya fere gola ba kotika na jamais koloba biloko bino boza koloba makambo Jael aza koloba bozongi epa ya nana buduga ça fait de la honte moi si mobimba oto ngana depuis kala na lobaka nana buduga buduga soki buduga kipumbulu ya mwana mwasi. Une femme qui ne se respecte pas depuis ezo sala ke zo ke ne deza na ze ko tala ba perspective ya moi si o aloba ki atangela class atangela journalisme mutu aza ko loba ke yepe na ayambaka batu me bose botali makambo aza ko sala na persona na personne na yepe mene a fali pupa azo ki sa fali soni azo ki sa fali soni. Makambo Jael show za kolobaki oza mama ya songi songi oza mutu ya lukuta balobi ozalaka infidèle oza kaleso pété mwana mwasi mobimba afanda na ndaku atuka yo nanake soki nana buduga combien de fois oleka na réseaux sociaux kufinga nikimenga ki aza bipolaire aza mwasi moko boye baboya yekala sika yo nani kimenga nani mutoza important côté beauté nanuna nikimenga lekiyo côté aisance nikimenga lekiyo côté attraction nikimenga lekiyo sika ye azalaki mwasi ya patron ayo ye azalaki mwasi abota bana na fali pupa me yo sika depuis ozala mwasi ya Edi Badiata otika la pe kobota te baze minde ezo kolongwa infidélité en tout cas ngai. Et puis moi si aboye ndazo le kana réseaux sociaux apesa batu directive ya kokanisa direction ya kotale la makambo ya fali pupa bino bawalo bozangi mayele mutu lokola nana kecha na soki na nana buduga afanda pena na réseaux sociaux abanda koloba asilisipe bino nyoso boye biki aza mama ya songi songi aje na ye wana asala ka kisongi songi era za kufinga kabana ya batu. Botu na kananu pena na buduga bwapi bana na ye. Awa baze ko sala competition on dirait bangonde bazaba meilleur. Ezala ki soki ba moni Virginie Mangange fo ba finga ye. Lilo to suki wapi? Na ba emission wa nini? Na ba ojo nini boyoka esika nani mama oyo Virginie aza ko finga bato. Parce que bino nyoso botangela journalisme okina na ekola journalisme yango sika koma yo nana buduga makambo salaka kutu mwana mukia okosala yango te na age na yo depuis bato banda komona yo na réseaux na internet na ba télévision na age na yo ozokende komi kitisa kozala camarade ya mutu lokola soki Jael bo banda pe ko partager ba makambo bo banda pe ko bengana
yo oza na age nini mutu lokola jele nde fara ki mutu abanda kokangama na yo me yo sika eroza ko partager ba intimité na yo ba appel important il faut zala na mutu ya maturité lokola yo me yo oza ko se kokoko yonde oza ko mibwaka na maboko ya mwana muke et puis oza ko tinda mutu abanda kofinga bato na age na yo. Heureusement que vous avez un amour à te. Heureusement que vous avez un beau tâte, un beau tâte, un longo la base mi belé. Tana nenge baza ko finga mwa mobali na yo. Edi badata komi sika victime na makambu na yo. Ozi mutu lokola Jael. A finge la kayo mobali. Mabele mineni. Ya mona mabele wana wapi. Soki balala te. Jael a mona mabele ya edi badata wapi. Soki balala te. Donc Jael alala mo alala edi badiata yo pero jengandu alala yo Blachar Mosaka alala yo Sankara de Kuta alala nana buduga oza mwa sike kaleso pete nengi batu bazakolo ba kaleso pete donc ba porte parole ba orchestre mele makambu nyo sokaka ba mona makambu na yo ba mona na se makolo na yo. Yokuna ba hotel le e makambu soki Jael aza koloba okendaka ba hotel a secret depuis ba 2018 oza kosala ka ba biloko wana mama pourquoi oza ko bébé oza ko salir kombo ya fali ayo eto ze koloba sentir ya fali eza salité sentir ya fali eza na ba infiltré ba mama mutu lokola yo oza parmi ba infiltré o baza ko bébé sa kombo ya fali oza parmi ba to ba bébé si vraiment réputation ya fali opa. Zouananu, jare na yo, personne na yo, age na yo, mwasi alibala, o kangama, na mwana muke lokola Jael, mwasi o yomuko ebike afinga-fingaka, me oza oblige, o mi pesi kaka telma ko oza ko reflechir ete, o mi pesi na maboko a Jael, o pesi ba sekre na bino, o lakisi peye makambo salaka, makambo ya mabe, lelo sika komi ko bimisa, solo na yo, Valère na yo batu ba ebi yo ki oza mwasi ya libala oza ko pesa batu wana nini imagine nini famille na yo propre e baza ko yoka ki mwana na bango aza mwasi ya ba hotel mwasi wa kende hotel balala la ka e pamba comment tu te présente na ba réseaux sociaux na ba media na famille na yo e mtu nyoso ta ko mona ki mwasi wana za kaleso pete nana buduga soke zalaki sentir ya fait rigola soke zalaki ba communicateur ya fait rigola soke zalaki batu oyo batu ba baba sentir ba banani bureau ya fait rigola nde bolingaki bo mapena fait rigola na nini na mafinga erezma tozomona ba umuso ba mama Fanta Fofana ba Picas et les autres. Bino moko bozo senti ke malgré balobaka mingi te eloko basalaka ya muke me bazo sala ngo bien ezotika la pena ana la musique bofinga ki bango baza ba professionnel te bofinga ki bango baza ba loko mena ki loko na bango ba memi basale organisation ba préparer makambo ya fere na ki loko na bango wana ba memi fere na Adidas Arena na ki loko na bango ba memi fere ngola na Geneve Arena sake batia makelele na réseaux sociaux sake bango baya komema bato ya kofinga parce que bango pe bakomi kobeta ba arena bango pe bakomi komema fere ba place okutu falia nana koma te na Geneve basale yango makelele te bafingi pe mutu te avec kaka moyen na bango a bord bakei na stratégie wana ba memi fere ti na yu arena ba fingi pe mutu te ba toni pe mutu te par ma grande surprise malgré que bozai ofinga bango ba komi ko ba sali marketing na communication oyo nanu fali a salate ba teki deja ba billet ya yu arena koleka ba billet oyo fali a teka na yu arena sa kofinga mutu mesika bino bozui ekipe nyoso oyo ekosala makambu ya marketing bozui bato ya kofinga
Bozi batu donc ba chroniqueur nyoso oyo bwe bike baza ba calibre na communauté. Bozwa ki Frank Stimai, ataso ki leloi atiki bino me bozwa ki na Frank Stimai. Bozwa ki na nyoso so ki o le PD o yana ni Versace Luiz nenge ba lo bakane bite so ki eza ya solo. Versace Luiz bozwa ki. Bozi na ba o ni so baza ko finga. Njale mo ko za ko lo ba bango pe baza ba deux fois deux fois. Alobi Thierry Mombaya deux fois deux fois. Bev babeta ina 400 soki 400 euro batikela soki na mbeto sika bozu ba monyo so wana pona ko sala la mino promotion bozo ko kati bokomi na systeme ya kufinga bande ko nanga bozo ko tia place ya bozo ko tia fali pou pa wapi comportement nini bino bozo ko afficher face à face na personne per personne o bazako ba personne artistique ya fali pou pa bo baby si bo koi si fali bino boza wana kaka pona ba view boza wana pona ko régler ba compte na bino mais fali aza ko souffrir aza na posa ya batu oyo baza na conscience que aza star nene fali abandaka na ba idi ba dela depuis kala comment le londe makambo idi ba jate comme salité e bandi ko bima sale soki botali bien depuis nana ke nana soki nana buduga abandaki makambo ya ba ya koza la pembeni ya kolo ya kolobela kaka fali atiki ba musicien nyoso akomi kolobela kaka fali a créer batu o bakubanda ko finge la fali batu a créer makambwana nyoso depuis asala création makambwana tomona pe comportement ba personne artistique ya fali ya fali pupa e banaye ko chiter soki lelo batu bakomi ko finga Edi Badiata ce n'est pas parce que Edi aza mabe c'est parce que moi si o aza pemene Edi Badiata nde aza bien te moi si so bakomi ko benga aza songi songi basi ebele général baza ka songi songi mais anana buduga soki akomi ko se ko s'associer na batu o ba sengeli te yo moi si alibala o komi associer na mtu lokola Jael Show po bo kende wapi yo moi si alibala o zaso na moi so ki baso bazo benga so ki liza ba o ba za ku makamba za ku sala na réseaux sociaux yo atake moi si alibala eza ko arranger yo so ki eza ko arranger yo alors bamba basi ba makambo za ko zwa lelo il faut ko supporter parce que so ki eza la ki ko arranger yo te nde tokomi na situation oyo te soki ezali kwarange yo te nde okangama na bango te mais c'est parce que olingaki kozala na bango kokangama na bango kokoma kokolatisa olingaki balatisa pe yo potopoto lokola bango lelo tokomi na situation oyo nga mutu na bino Gilmas a plus.